Chefi Andi Ladio Muzulu. Solo mukumba wo ezali munene ya kofungola libondeli ye bandeli papa ezali pasi mingi ezali lisu papa limbisa ngai ya soni na koiko senga nina koiko lubana tango papa ndenge na lobi mingi tolale na bango papa bakumi na tango te biso komisi biso na tango papa ai pesa biso makasi tovandaka malamu na bapapa tozala maloba ya malamu sirtu na bana biso nzambe na ngai kosolola na bana aba papa le kinyo satana ba papa ba mama ti papa na lingomba na usoli kambwe sali ko solola ele kinyo sotambi na ngai solisione si za la kaka na ko solola nzambe na ngai na bakanda ti papa papa longola biso ba makambo na tosana ngo kotika biso ti papa so ke senga na ngai za mabela ki sangai papa ndi na ko ko senga o ele nyibi no tikite salama na kombwa tata na pe tata molimo sa tu senga la maso amen. Chapitre 1, verset Moko Kakaya Liboso. Psaume chapitre 1, verset 1. Tokotanga na kombwa tata mwana pe tata molimo mosantu. Motu ya mokanda elobi boye. Des hommes, deux voies, des destinées. 1. Errer l'homme qui ne marche pas selon les conseils des méchants, qui ne s'arrête pas sur les voies des pécheurs et qui ne s'assied pas en compagnie des moqueurs. Tout le kibongo na tour des champs ndenge toyembelaka. Pour vous calmer.
Oh, no, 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 no.
kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu. Siko te komina tango ya kotanga mikanda na biso ya mokolo na lelo. Pona baeba ya kisima, totanga ki na psaume chapitre 1er verset 1. Pe mokanda ya mibale zalaki exode 20, 1 à 17. Siko te kotanga mikanda misato. Mokanda ya liboso ezali na 1 Chronique chapitre 10 verset 13. 1 Chronique chapitre 10 verset 13. Mokanda ya mibale ezali na Jérémie chapitre 7 verset 1 à 11. Jérémie chapitre 7 verset 1 à 11. Tokosukisa na mokanda ya Jérémie 8, Jérémie chapitre 8, verset 4 à 10. Jérémie chapitre 8, verset 4 à 10. Totalement, tout bon de nous. Na kombo na bino misato ya boule, nzambe tata, mwana pe tata molimo mosantu. Tata Nzambe, kolo na biso Yesu Kristo, papa Simo Kimbangu Kiangani, molimo mosantu Nzambe. Yambo ya kosenge pa inayo, tata na biso, to sengi bolimbisi, pamba te to zali bana na seya ntango, tango nyoso, to sala kama ema longo banite liboso na yo. Kasina mawape bolingo na yo, yo sepeli, ko bate la biso, butu mobimba, omoni si biso tongo ya sikape, umati si biso na ngomba na oya bule. Ya solo Nzambe na biso, biso nyoso to zali na esika oyo. Moto azali sembo liboso na yo azali te pamba te biso nyonso tozali bana oyo tango nyonso tozali kosala mayema kolobanite pe mayema azali koyokisa mokonzi na yo soni. Kasi na mokolo ya lelo nga moumbu na yo na ponami mpona kote ya bana na yo. Nga nazali nani pamba te ngai pe nazali lokola bango moto mobungi monene. Yango Nzambe na biso tosengi ete. Tika ete na mokolo ya lelo monoko solo ya ngai mema lobe ezala ya yo. Oyo yo lingie bimate na mokolo mwalelo, oyo yo lingie te matoi na bana na oma yo kate, oye kukonstruiri te na vi na bango, tika ete elo bamate. E bande li pesu ka program na biso, Nzambe na biso, topesi yango na maboko na bino misato ya bule, Nzambe tata, mwana pe tata molimo mosantu. Amen. Na kombwa tata mwana pe tata molimo mosantu, totanga ki mokanda na tata Nzambe, na psaume. Ya solo bandeko na ngai tango toyaka na losambo, tokosenga na biso banso. Tosalaka ete losambo, tobandaka yango, nzela moko biso nyonso. Pona nini? Pamba te, elobami ete, soki bazali kote ya yo, yo pe zala na mayele na yo. Tangu toyaka na losambo, tangu ebandaka, soki oyoki priere ya liboso, oyoki banzembu, oyoki mabondeli ya kolela pasi na mokili, oyoki na mateya, na yomoko okoyi kosala, synthèse na makambo wana nyonso tu, okoyeba orientation ya mokolo wana, okoyeba ete nazali na nzela to nazali na nzela te. Est-ce que Matthieu tozwi ezali na nzela to ezali na nzela te? Ezali vraiment très important. Parce que tant que tozwaka Matthieu moko na moko akolobate avandi a Matthieu kiteli eboete. Tozaka na una idée de départ. Après to sengi po ndenge nini okoloba ndenge nini okoma na Matthieu ya bana Nzambe okoloba nango ndenge nini? Na nyostu wana soki tokomi, soki yomoko yoki libondeli. Oyoki banzembo, deja oyeba eske nazali en adéquation na makambo bazali kolobato yangote. Yango wana ezali important. Banzembo o bayembaka ezali vraiment important. Parce que soki natali na mokanda na ngai, natali na mabongisi na ngai, na koyoka kaka mabondeli na banzembo, tokokoloba pe ah tokangi na biso nini tosilisi. Mais ceux qui te relobaka, ceux qui te kobakisa maka, ceux qui te kobakisa kama loba, ezali kaka pona kobeta sete, pona koloba ete, ezali ndengo wana. Message ya mokolo wana, ezali yango wana. Donc natina na yango to sala, ceux qui te ye église, to yoki banzembo,
Oyoki mabondeli oza déjà na idée ya orientation ya mabondeli ou bien te ya matière ya mokolo wana. Na mokanda na biso totangi ya psaume eza mokanda o totanga ke mikolo nyoso. Totanga ka yango souvent. Mingi tango batuto bandelaka ezonga ka mingi. Mais kasi lelo tozwi kaka verset ya liboso pona nini? Balobi esengo na moto oyo atambolaka selon ba conseil ya batu ya mabete oyo atele makana bangote oyo avanda kape esika moko na bangote na kutala yango boye biso nyonso to milobelaka ah nga na vanda kana na ba méchanté na tambolaka na bangote na sololaka pe na bangote. Mais le lot est autrement. Les belles qui ont eu l'occasion de se faire, c'est que les gens ont été mondimi, azali gardien, ya mondinga naye mondimi. Donc il faut te veiller les uns sur les autres. Biso na biso mokonan. Ceux qui ont été en te, donc les gens qui ont été en train de pamba. Ndenge nini to participaka na makambo oyo ndenge nini to vanda ka esika moko na ba bato bazali ya mitema mabe ndenge nini to tambola kana bango ndenge nini to tele maka esika moko na bango ezali simple biso to zali bandimi soki oyebi ete a nga na yiba kate to bunda kate to swa na kate to sala ka iko bote yo yebi ke moninga o zali na ye asala ka likambo wana soki oyebi si ete indirectement o participer na likambo wana po to zali koyoka soni ya komite yana tant que yaka kozwa mateya biso nyoso tubo ezali pe tant to zalaka biso na biso to te yanaka mateya ezaka ka te to yeka to yoki yango na soirée ou to yoki yango mokolo na yenga tant to yaka mateya yango mateya il faut continuer mikolo nyoso esika nyoso tout monde mi azali to yoki na mabondeli tant que tu repousses na na ba verset na biso pe to tangi ezali mabe ekoti trop na lingomba laisser aller ekoti trop na lingomba yango yemoko mukolo lingomba lobi fini la récréation biso banso to zali a to biso y récréation ezani donc tant que zana na kati ya classe tant que zana na kati ya cours ou tant que zana na likamu moko za kosala réglementation ezali réglemé ezali na kata classe okoko lobate okoko tombona okoko lobate soki ba pesio malobate okoko ganga te okoko sala marqué mais na récréation c'est comme si ezali moment où ezali tout est permis donc mutu na mutaza osala likamne wa ali muta koko ganga naye okoko sala na classe te ogangi kaka bati ba yoka muta koko kimambangu o ezate ke na classe okosala yango te donc soki balobi na biso fini la récréation c'est que to sakani ya trop to baby si tellement to tout qui motema ya tata nzambe ndalobi fini la récréation fini la récréation parce que non seulement to za ko tambula na bato ya mabe non seulement to za ko vanda na bango biso moko pe to zali lo lenge moko na bango banzembo mingi o nyoso to yoki na mokolo ya lelo to za ko lela a to za ko nyokwama a pasi a mais ba réponse peut aux ali na yango parce que et comme le quoi neti tozo bandela ka likambo moko ba réponse aux ali na yango pambate toza ko sala maloba oyu nzambe alingite toza ko tambola lolenge nzambe alingite toza ko sala kaka oyu lingi biso tango nzambe na biso alobaka botangi ya kala olobi ya kala olobi ya sika c'est pour dire tant tanga ka biblia eza ko lakisa ete ma oyo tozali komona sikoyo bien que eza na forme mususu bien que ekomi na lolenge mususu mais ezali kaka yango
Tambate ba époque karande muteza ya kokesana. Tango to goloba tango wana ba banda otambula na mpunda mais tango toza otambula na mituka et babiloko ka muteza ko changer. Mais la situation reste la même. Ba événement ezakaka o wana banda ikoleka yangoka toza nango yangoka toza ko se retrouver na ngo. Tozali bana na tata Nzambe. Nyoso tu ekangami kana na botosi. Soki botosi ezali na yangote, toko avancer na bisote. Soki botosi ezali na yangote, ata to sali maso to lingi. Ata to leli, to lali na mabele, to sali babeko. Eloko ezali te. Pambate, mlikambo ya monene ezali, muto to zali kotuka, to yebi ete. Muto to zali kosakana na ye, to yebi ete. Toza ko bele la kaka tata simo kimba unkiangani nzambe molimo mosantu. Est-ce que toza ko loba yango parce que eza slogan toza ko loba yango pamba te kati na biso to yebi ete azali nzambe molimo mosantu ya solo. Pamba te emonisami ete soki ya solo to lobaka yango kati na motema de toza osala makambo toza osala te. De toza na ba situation o toza na ngote. Banzembo elobi. Banzembo esengi to leli na banzembo to yoki. Meya yebisi biso esengo na moto oyo avanda kana lisanga ya bato mabete. Me mwaeto ki mayango ezati biso mo deja toza bato mabe. Donc, il commet équation peso luka yomo okuto ki mabatu po yomo koza mutomabe okomi mbuma mabe kati na bato. Donc tant to kusangana lisusu après to sali lisusu eloko ya mabe koleka. Toti kakotu katata Nzambe. Nde to komona to kosepela to kozwa oto zali na ngobo senga. Nde yango etindi na mokolo ya lelo to loba ete, teme na biso ya lelo ezali, ne cherchons pas la colère de Dieu, to luka kanda na Nzambe te. Po to komi kokomisa ye na suka. Au fur et à mesure nous avançons, papa zo bimisa ba terme, oyo ya terre, a terre, o batu nyos tout o yebi. Donc pour po to loba ete, to komisa ye na suka. Nde nge to yoki na libondeli, to zali na on attend, il n'est pas encore trop tard. Poso ki totali, tan Nzambe beti li boko na mesa lobi ete, fini la récréation. So ki to zalaki bana o to landaka e, eloko li bose zalaki kolo ba ete, ah, to luka to senga Nzambe na biso pardon. Parce que so ki akomi ti na niveau ya koye bise biso ke fini la récréation, se ke to tuki mote manaye, to bebisi mote manaye. Mais mabe ezali kaka ete mabe na biso to mona ka yango te même pardon to komi na bolembu ya kosenga bolimbisi mbale bele papa za koloba makambu oyo eza kosenga ke biso to senga pardon yango tango nyonso tuna lobaka bambuta toza na makala moto na mutu na biso parce que biso nde mutoza komema bandimi. Nzambe tanga lobaka na ye tanga salaka likambu na ye si alobi alobi une bonne fois pour tout après sili. C'est à nous bato to yoki to réagir parce que posa na ye ezalaka wana. Soki bakoko na biso tango basumuka ki basalaki basenga ki bolimbisi peut-être situation to ninga to za na yango te pamba te liloba ya Nzambe to komi komona ngo normal soki alobi na ye eza ngo normal. Ah, papa a fini la récréation. Allez, tu bandi ba débat na biso, tu bandi go salani. Mais mouto a fini la récréation. Donc, a komi na souka. Donc, bo komi siye na souka.
faudrait d'abord commencer par demander pardon à la personne. Ah, limbisa bisonde to bebisimote manayo. Pas maté tant que c'est plein à fini la récréation. Voilà. So une récréation, on est si là, l'obia souki siango lelo. Troco t'as combien? Tokoko ta boni, ce qui les lois lobby, récréation, comme la récréation est finie, classe pécili. Tokoko ta combien? Yango, namondimi, tout ça la kakeba. Phrase oeza kaki toko mingi, bandimi to lingi yango mingi. Et bandeli eza kali kambute, mais sou kande moutou, et kontaka. Oui, effectivement, c'est vrai. Soukande mouté kontaka, mais tango nyon sope, na lobaka liboso, awawa. Nde yon to vandi, awa, na ayebi soukanae. Na ayebi mokolone akokoufa. Mondimi, il faut to vivre neti dernier jour na yo eza lelo. Mondimi mikolo nyon sotou, il faut otambo la lokola mokolono ya souka yango wano. Po loko ayebi mokola souka, te dan ozaka ana danger. Phrase wane e la kisoka ke, ozana on attend okoki, ko bon wana, mais tan yango eza tan nini. Eza combien de jours, combien d'heures, combien d'années, on ne le sait pas. Raison de plus, le quoi to yebi tan wana te, le quoi to yebi, na koko bima apena, ah, église de Sil, ah, to zaki na papa Jean-Jacques, ah, oh, mais akoufi, ah. Si go swenga na motema na lobi na zo zela souka nangayi. Or, sous Kanange Zaki Lelo, soyez na bongamite, li fouti nangwe zanin. Mondimi, etamboli nabiso, fweza loko la sou kanabiso ezale. Loko ato lingi ke sou kande moute e kontaka, loko a sou kande moute futaka. Mais loko apeto yebi sou kate, to sa l'effort, yako tambola loko la sou kanabiso ezale lelo. Et que ça, la biso, malamu, attaque tout le kato bunga, mais toko tambola na ekenge, pambate, tomi lobi sou kanabiso eza lelo. Nde toko kota na mibeko, pambate, tina na biso yako yana kati na eglise, atato tangi psom. Atato tangi verset moko, atato tangi chapitre moko ya nini. Ezali kaka pona ozongi sabiso na nzela. Ezali kaka pona ozongi sabiso na nzela. Etumbu mingi tatanza mba pesaka, pona ozanga kotosa, esuka akaka na mutu wana te. Ekenda kaka. Koko na biso Abraham asala ki libunga lisumu ekei. Koko na biso Adam na Eva basala ki libunga lisumu ekei. Ti to yo osengela ngo bolimbisi. Après bambou la boni. Mibeko ya tata Nzambe tozali na yango. Eza nango simple ya koyoka ngo. Poto yoka kango tango nyostu. Mais ekomeli biso kilo pona kosala yango. Na mokanda na biso ya mibeko zomi balobi, ye apesa ka punition ti na 4e génération. Na lingomba na biso to yebi ete 4e génération eza biso. Mais siko to zwa yango na cadre ya lingomba te, to zwa yango na cadre ya bamabota na biso. Tozo yango na cadre ya lingomba te, tozo yango génération ya lingomba te, o ya millénaire après esali ba génération te. Tozo yango siko na mabota na biso ba punition, na to réduire yango na cadre ya ba mabota na biso. Soki yo tata, oza kotambola mabe, balobi etumbu wana ekende ti na 4e génération na yo. Donc 4e génération na yo, bana oboti, nini, tozo wa génération na lolenge wana. Totala ndenge nini, place nini tozali komi kangisa. Lelo toza komi tungisama.
ezapo na bambeba oyoyo batata na biso basalaki avant o bakoko na biso basalaki avant yango na biso toza ko continuer na yango olie biso to bongisa olie biso to loba mais toza ko sala yango te tokangi monoko toza na biso ka kotala elengi ezaka ko reprocher mutu mususu. Mais le cas où je me suis reproche. Le lot aux arts au Senga Bolim, il ne sait pas à Tatan Zambé. Mais tu es un peu plus moro. Tant que tu es un peu plus moro, tu es un peu plus moro. Tu es un peu plus moro. Dans le bon délit, tu es un peu plus moro. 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 Pardonne-nous nos offenses. Donc, wana biso mutuza osenga. Libonde li kolo yeso alagi sa gibiso. Limbisa biso mabunga na biso. Alimbisa biso mabe na biso. Loko la biso toko limbisa kabaninga. Comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Si et seulement si. Est-ce que biso to pardonnable? Wana pe lisu problème moussou. Po tozo senga passe leki, tozo senga nzambe la zon yoko la biso. Question moussou sezali. Ya lobi akolimbisa biso to sengi na ye yekuta pe bang balaki biso mutolo baka yango limbisa biso lokola biso to kolimbisa kabaninga condition sine qua non po ozwa pardon po tata nzambe alimbisa yo est-ce que to limbisa na to yokika na mabonde li awa ke boyoka nezalite biso na biso toza koyoka na te ce qui veut dire. Donc, pardon et salakanangote. Pour bato mi balé baza oyo kanate, c'est qu'il y a quelque chose qui ne va pas. Et puis, na likambu, bato mi balé baza la raison temba la mort. So ki bato mi balé bonimbo bongisa, bino mi balé baza o luka raison, likambuana e o salamate. Kaka na mokanda na nzambe lobi, to limbi sa 77 x 7, mbala tuku sambo na sambo. Biso so olimbisika mbala moko tu o na olimbise lisute wana loba tata na nga la muka mama na nga la muka mais dans l'entretemps biso tozo luka pardon et tata nzambe mais to bosani condition so ki to limbisaka te ya olimbisaka ye pa olimbisa te tant on nyoso to senga pardon limbisi biso combien de fois banda to bota miti tozo okola limbisi biso mbala boni moko na moko ayebi na motema na ye mbala boni to sengi bolimbisi e pa ya tata nzambe alimbisi biso. Mais yo lingi ko limbi sa batute. Donc tozali na bolingo te, ce qui nous amène à dire que bolingo ezali na ngote, pamba te balobi bolingo e siportaka nyoso. Mais ce to lobi bolingo ezali te toko boye. Ce to lobi ke batu na batu bazali a batu bazala o bayoka na kate o batu bapesa na kambote te. O biso pe to yebi o toza ko mona. O to participer na ndenge to lobaki toza ko vande siga mo na batu ya mabe, mais to yebi te. Oyebi penda ke batu wana mi bale baloba na rate. Mais olie okene ko mona batu yango yebi sabango ke likamboza osala eza mabe. Toza osala eloko to yebi ko sala mingi ko panza yango e pa batu nyosu ba yeba. Oyebi ke nani nani ba yoka na rate. Mais to goya to franchir pay porte ya église. To koti. To vandipe to yoki pe mate après to bimi to kei. Bisika to vanda kasoko kicho monika mutu. Ah, bonjour. Mutu kuto yebite. Mopesiye bonjour. Mais mutu yo yebi azaki mbangise. Oh, bole karana yeporte. Oh, asorambote na ote. To yebani. Nanga nabino. Biso nyos tu toza na lisumu ya ko participe. Ete, toza ko participe na mabe. Toza ko sala elo kote po to longo la mabe. Église est comme le cola, site ya rencontre, ya basina mibali. Tout le monde le sait. Bisonyo somon église, je dis que non, tata kingandi abimana mama kingandi. Mais personne ne le dit.
mutarolo bango te zango normal. To komisi eloko mundela zo komisa normal. Na libanda biso pe to komisa na église donc komi pe normal. Na banda ku même to komi ko sa erreur ozana mwana zo kotuna ah chérie na ezana ni pa yoka ango na ni donc yo moko zo former sans oyeba. Papa mundele comme on a droit soit moi na koli azana ba droit na ye akogoza na kopé akogoza na petite amie na ye akogoza la na donc azana mwasi na ye azana mobali na ye c'est normal biso makambo ana yangwana toye na ngone église et plus grave encore proxénétisme na kati ya église ba coach na kati ya église donc mutu penda ozui mama kingandi ba pesi pa tata kingandi. To yebi. Mais toza ko lobate. Mais at toza ko lela mawa ya nzambe, toza ko senga bolimbi si nzamba limbi sa biso nzamba sa na biso bo. Toza na on attend. Ya ko changer. Lokwa ba yebi biso récréation sili. To meka. Tout ça l'effort, tout ça l'est sa récréation. Wana. Ba conflit mingi ekobi na lingomba. Boko limbi ça, peut-être ça va choquer. Ba conflit mingi ekobi na lingomba, c'est pourquoi. Eza pona nini. E bandi na bana. Après bandi na batata. E koti na ba parents. Pona nini, batu nyosu ba yebi ah. Papa tel abimakana mama tel ba vandi ba vandi ba papa tunyosu ba mona rabang comme les kamumao le bape za tokolo ba fiancé ou bien tenini même ben a pas changer à un moment donné tata tel a communé na mutu mususu asuka pe wana ta changer li sou mutu mususu après tanga ko bala oh mususu wana meba oh wana nyosu ba tikali ba confier belé ba mama toza na ngo awawa tata kinganda banda ko bimana mama kingandi a changé a komina mama kingandi a kosi mama kingandi a kebala mama kingandi ça crée des problèmes c'est un vrai problème toza na ngo siko na kata lingomba et puis e matiti na ba parents conséquences ali. Et biso nyonso tozo participer na biloko wana. To yebi yango, tozo mona yango. Eza nango eloko ya sikate tozo mona yango, mais to ndimi. To sala fini la récréation. To sala yango pendant na ndenge. Ndenge baloba na biso compteur à zéro, c'est comme si compteur à zéro eza ki poto bakisa mabe. Donc le kaba bandeli ya sika. Tout ça, le changement. Mais changement, il n'y a pas de changement, il n'y a pas de. Parce que changement, il n'y a pas de bêle. Il n'y a pas changer, mais changer, il n'y a pas de. Tout ça, le col, mbinzo, chenille. Ce qui a bon guani, a comme un papillon. A comme un qui peka peka, tika la sou chenille. Donc, a changé la forme, a changé nion surtout. Mais quand c'est bon guani, il y a un nioka. Donc to longoli poso ya kala to lati poso ya sika poto soit li susu bien. To longoli poso ya kala to lati poso ya sika poto soit li susu bien. Biso nyonso to yebi ke mutamala biso nyonso to oza pe to azalite. Nous nous efforçons ya kolanda makambo ya tata Nzambe. Mais pas si na biso nyonso to evandi ne sika ke to zo to sana biso te. Toyoki yango na mabonde le. Donc si le lot ozo tosa na biso te. Mais biso tozo senga pardon ya tata Nzambe tozo le la mawa ya tata Nzambe. To bosani ete biso tozo ko limbisa te biso na biso tozo na ba problème. Mais tozo luka bo limbisa ya tata Nzambe. To bosani pacto to salaki na ye limbisa biso. Ndenge biso tozo ko limbisa baninga tozo ko limbisa na te. Parce que na mobeko ezaka akotosa. Mobeko ezaka akotosa. Soyi totosi na biso te place toza na problème yango wana.
tozaka na problème ya ozanga kotosa mibeko yango wana ba passe nyos tu otozana on. Basengi biso bolingo, tolingi na biso bolingo te. Soye balobito sa misala, tolingi na biso sa misala te. Lingombo kabani, lingombo zo kota mobulu po, tozana ba guru ya sort nyosu, tozana ba guru financier, tozana ba guru spirituel, tozana ba yandenge nyosu. Oyo azape na batunae, lokola yem ta ki parabango, donc yem ta zo mene la danse. Donc on ne peut pas lui reprocher. Azo me mabatunia sou nanzela wa lingi. Il peut donner des ordres, la personne peut donner des ordres, et ben on va respecter. Ne nous laissons plus influencer na babiloko oyo ezangatina. Et loko eza simple na lingomba na biso ezali. Soki oyebi ke likambo wana ezalaka nango bongo te. Quelle que soit la personne ou ayebisio, yebisa ete, azana bo moyina yote, tozako banga plus ou ezako bebisa nzoto ke ou ezako bebisa molimo. On préfère encore offenser molimo mosantu ke mutu. Yango tolobi, mutu tozako sakananilae, to yebi ete. Mutu tozako binelae na zolo, to yebi ete. Et là, quand ça, ça l'a passé. Dernièrement, tu sais, il rappelle, papa, comme il a expliqué, biso arbre généalogique, naie. Mais Mikolé, où tu l'as, à où tu as expliqué, biso du sous, biographie, naie. Après, ça, bino biographie, naie. Ndengeni, naie. Akolaki, ndengeni, na tangaki. Et nous trouvons ça normal. Est-ce qu'azo ça l'a opposé à Esseng? Azo ça l'a opposé à Royo Kabino? Mais tozo bosa na ke mutu wana waza di boso na biso, azana posa klasite, azana posa lorote. Po nyos tu ye mtasala ki yango, ma yele nyos tu ya nini, ezana maboko na ye. Yende muta monaka, yende muta yebi loba na, yende muta yebi lobi na biso. Pli grave encore, parce que bien ki minita eloke yoye la biso to yebi te, me ya yebi. Me biso toza osakana na ye. Toza osakana na ye po na nini? Tokoleka na mukanda mbana moto tanga kina 1 Chronique 10 13 Balobi Saul akufaki po akomaki infidèle na miso ya tata Nzambe po azaki kolanda maloba ya tata Nzambe te. Soki na bandi na nini wana ezapo na kolakisa ete to bandi na ona bakonzi avant to kitana bandimi. Parce que moki le lobby, il n'y a pas de mauvaises troupes, il n'y a que de mauvais chefs. Si ko biso, bakimbangi se to lobby, chef na biso ezali, papa simo kimbangu kiangan. Donc moutou a train. Ya pe si biso condition mo simple, to landaye aveuglement. Ne posez même pas de questions. Oh le goye ba oh makamba lobi bwe poani azo sala bwe poani. Aye pesibi so conditions simples. Bolanda to landa ye aveuglement parce que yende mutazo mema biso yende muta mona ka biso toza ba aveugle. Na kati ya train wagon te mute pesa ka direction. Non. Wagon la daraka nzela o mutu ezo mema nzela mutu eleki nzela. Nano mona te train wagon mususu eke le kanara yi mususu te. Et le robiso tozo linga to sala siko yango wana. Et le robiso to komiko sala na kati na lingomba yango wana. Po biso to mi bengi bato mayele. To lobela ki likambo yango mukolo na leka kia. To meka iko explique yango. Likolo na mayele. Tozo sala ba makambo ebele oye longo banite. Likolo tozo kanisa ke biso bato tanga mingi. Ke biso bato dirija ka lingomba. Détrompons-nous, muta dirigeant à lingombo azate. Satan a salaka erreur wana banane bandeli ko kanisa ete non yende muta salaka yende muta dirigeant. Si le lo pas continuer na erreur wana ya kanisa ke yende muta dirigeant. Mais a dirigeant ke lo côté poza na plan ya tata Nzambe.
Est-ce que Kolo Yesu ayeba ki te bien avant que Jidam ta ote kaye? Ayeba ki? Ma vanda ki na ye quand même. Parce que Ngongana e koka ki te. A vanda ki na ye a tiki ye pembe ni na ye. Me ayeba ki ke moutou ako mema ye kende ti na liwa aza wana. Mais ça qui n'a plan Zambé. Est-ce que Yesu a parce que na mukono na lelo soko yebi ke muta obomanga ye yo ovandi na ye pembe ni bata mukili ba oboza zoba. Yango na be erreur tozo sala. Ta o ta yuma na ofana na muto atonga ke. Pa tata Zambé za na ngote tozo tonga ye me yende vrai yanke. Parce que ya yebi ke ezana plan na ye. A yebi ke yo follow babongo. Azar elikambwana na lobaka yango tango nyos. Azar e pa ya tata Zambé za la raté. Azar eza pa na biso batu. Pour na koluka raison ah oui que zaki azar te pas tata nzambe za raté nyoso tout au lobaka nyoso tout est sala makaso ki ngonge koki likambwana il faut esalema loko la biso to luka ka raison banda ne bandeli banda mukile banda nous cherchons toujours à rejeter la faute na mutu mususu surtout ceux qui osa mukondi surtout ceux qui osa mbuta na lingomba ce ne sont que les autres qui peuvent gaffer donc yo ko osa les rareté. Yo ba ko salo reprocheté. Et lo kwezo bo malingomba rimer. Na kacha lingomba to koyiko tolerer rimer te. Soki eloko e bimi soki bruit e bandi. Tozana bankengi, bankengi bazana musala munene, nkengi ozana droit e oyoki ke likambu bwezolo baba na kombo ya tata ki ngandi bien te na mama ki ngandi, ozana droit ya rokene ko mona mutona ateza rimer parce que yonde mutu fo luka solution po likambu wana e kende lisu mulaite ou bien te esuka parce que vérité e koyeba na enfin. Parce que likambu soki bandi na rimer, e bandi tiegre. Ateza ya lokuta eroya okoma ya solo. Ba tata nkengi, ba mama nkengi, ba benga abiso lisu ya lingomba. C'est pas pour rien. Misu ezali poto mona. Donc tant toza ko mona. Et puis nakati na lingomba. Biso ba bandako te ya biso tant toto kene madonga make ba yebi. Nkengi azalo kola. So eto sali comparaison na mokila. Azalo kola police militaire. Parce que na kinkengi oza même au monitata parce que likambu sio ezali ka ateso ko kangi mutu na likambu okende na ngombala mona ba instance alikolote likambu sio ko suka ka na niveau nayo au moni mutu azo sala likambu ke mona ah papa likambu ozo sala e sala marate ko sala azala za pasteur oza lisu ya lingomba oza na droit ya ko interpeller mutu po azonga na nzela. Mais tu as aussi la yangote. Bisto nyos, tout ce que tu as mon conti lelo, tu l'obi, ah, tu as battu minene, tu as aussi la makama minene. Voir même, tu as mon bête en tolo, ah, nga makam na sala n'église, ah, n'église, yo sala makam. Na lobaka yangote, ou nyos, surtout, à moins que Nzamba sala mutalo kuta. Oya na ba million na église. Oya ne loko nyosu oye nangone église. So ki e loko oye nangone église e uti nanzela mala mute yeba ke na construction e église e koti ata enkate. So ki eza bongote nde misala nyosu to sala ke si la rambango. Po na lobaka li kambango in fawa. Yango na zolo batozo loba me batoba tozo yoka na bisote. Oko eko cha mil awa oche mil awa oye uti ko eskroke muto ye nango awa oche po bat bamoni ko che mil. Yeba ke mil wana na musala tata Nzambe ko tonga te. Aza zo bate, yango na lobi tozo kanisa ke biso mtozo dirije tata Nzambe. Toko mi lo lendo, paske tozo kanisa biso mtozo tonga lingo. Mutazo tonga lingo mbo alobaki, ye moko se alobaki yango. Tout fungula kama toyi. Eza mbonga mafuta, mbonga makala, mbonga mafuta, mbonga makale lagisi nini. Mbongo ya mutoki na yo, oh zwi yango na nzela ya solo. Nanzela tozo mona pasi ya okendo benda kaba kable, nanzela ya kumata be echafodage, nanzela, eza mbongo na ya solo, mbongo wana nde mtetonga ke iglizi. O mususu wana, bato basaka kimfuka ye muka che mil, mawa yao yiba 3,000. Mbongo wana etonga ka lingomba ya tata Nzambe te. Balobi na biso kudu pochali kabosogi
ozana ikamuna mutu kotiate kende ko luka mutu ano singa bolimbisi bongo lelo biso tozo tota tolo kengana tongi lingomba keso ki eloko bwe na lingomba telemi ezangai ah toza komi kosa na makambe bele mutu toza na eli boso to yebi ete pona nini bolimbisi ezalite pona nini toza kozwa bolimbisi te parce que to bosa ni ete tata nzambe oyo toza kobenga tata molimo musantu tata simoni kimbangu kiangani ya za mukokoli mukokoli c'est pour dire quoi ce qui tozi mukokoli souvent bat ba néglige ango souvent bat ba néglige to somba ba biloko to somba ba fruit a soit tozi ka manga so osombi manga so olieka manga mukokoli obwaki yango toujours mis de côté tata molimo musantu quand on dit tata molimo musantu c'est cette personne là o yami kabolaka na nzambe tata nzambe mwana nzambe molimo musantu mukokoli so ki to tuni question to ko bandela likambo balobi ah Mange ou takawab, togolobana mange. Voilà. Mais si go ye mange a outi wab. A outi na mukokoli. Oh, batba bo sanak. Yangwana na lingomba na biso, batba mon na biso batma bo matan tolubaka, moli momo santunde, tata na kolo yesu. Pambate mystère moussous ezayi na kati. Kolo yesu alobi, hein. Je suis dans le Père et le Père est à moi. Je suis dans le Père et le Père est à moi. Muto obiso tozo sakana na ewana. Batu ba interpréter na ndenga na bango. Mais to kene kana manière simple explication kana niveau tozaka ya manga. Soko zwi manga. Manga de fruit, manga de mwana. Manga de kolo yesu. Menakati na kolo yesu ninye za kuna nakati. Mukokoli. O aza haki nebandeli. O tozo buwaka wana. Aza nakati. Donc soko simbi mukokoli ya pamba. Yebako simbi nzete. Oezali tata nzambe. Osimbi na manga. Oezali kolo yesu. Osimbi na mukokoli musu eza nakati ya manga. Mesan oyeba. Ignorance. O tozo na unu. Na mute obiso tozo neglige. C'est lui qui donne la vie et c'est lui qui retire. C'est simple. So il est là aussi mukokoli obwaki. Est-ce que vous avez droit à manga mususu? Vous avez un mot? Plus loin encore, koloye salobi. Pour nous la xatolobi a. Donc comment on yoka? Bah tu vas comment vous attaquer biso mais pour anibino comment Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial. Tu comment pas qui ma question n'a pas tu comment osant la question. Tu comment osant la réponse plutôt pardon. Mais quelque part ça buzoba, c'est simple. Parce que spécialité on est outina on anani bisonyo suto yebi que normalement muto atinda ke za katata, mais za ka mwana te. Ce qui moi na komi ko tinda tata donc c'est komi kamoko spécial na yebi te so na za komi kosa. Ce qui moi n'a commis que a sengi tata tinda tata donc c'est que commis kamoko spécial et puis tata ko sala ngoka kasoka yebi que ezali vraiment pour na bénéfice ya moi na naye pe eloko ayaki ko sala yango kolo yesu il s'est donné en sacrifice na manga to lia kanini musunit to lia ka chair ya manga ye wana kolo yesu Soki nga na kiyite, soki olie musuni ya manga te, okomona mukokolite. Kolo yesu alobi, soki nga na kiyite, musungi mususu wana akoyate. Musungi mususu, yaza mukokoli mususu, ee bota lisu manga mususu. Siko muto biso tozo benga zoba, o tozo sakana na ye, ye wana alfa, ye wana omega. Yangote, paska bandagi mukokoli, asuki na mukokoli. Tata moli momo santo.
Mais tu as yo kaso ni na makambo biso to yebi. Il faut tous la fière biso bakimbangisa parce que tu as na mukokoli. Tu as ko limbisa mate parce que tu as bo ka mukokoli. Tu as négligé na mafinga na ba critique na biloba loba. Mais yende mukokoli. Yende to za na e besoin. So ki yango Biblie elobi mokana na tata Nzambe elobi. Lisu so ki yo bo ki mukokoli manga mususu yo ko lia oyo ke bote moyo uta wa. Exactement. Asala qui a envoyé spécial, celui ne diminue en rien sa fonction de Père Esprit Saint. Parce qu'il fallait que son fils se donne en sacrifice pour Moutoya. Quand on parle de l'héritage, héritage, parce qu'on a un kaka, ce qui Moutoya, Asala qui a un kaka, c'est qu'il Moutoya n'a pas de. Mais bah koki ko lego e loko soki mutu wana zana nu vivant. Ah bon na lego onda kunanga na pesi yango e komi ayo. Mais héritage o to bengi héritage. Pozwa yango il faut mutu wana kufa. Il faut mutu wana zala lisusute po yo o hérité nini na ye. Ce qui fait que le fait que ye asenge pe atata na ye, le fait que atinda tata na ye, le fait qu'il se sacrifie aye kondimi ko kufa po ye mokalo biso aye baki mission aye soki na kufite soki na keite parce qu'en d'autres termes c'était pour dire soki nga na kufite soki babominga ite muto na za ko linga po ya ko sunga bino mukokoli o boza ba manga mususu e belenga na zo kende mais esa mission moko très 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 spécial mais la personne qui vient pour apporter le bonheur, c'est une personne spéciale. Mais c'est cette personne spéciale-là qui est bisoto tandie na mabele, na bandenge nyostu. C'est cette personne spéciale-là au bisoto za osakana naye. Pona nini, tozui bokonzi na lingomba. Pona nini, tozui postemo na lingomba. Na lobaki yango, Nicolo Milegi. Mbongo te mute changera, mbongo changera mutute. C'est comme peut pouvoir changera mutute. Et y a qu'à bimi sa bizale li amout ou a zala ranaou. Yango na lobaki, on ne devient pas chef par hasard na lingomba na biso na beta ki seten na lobiso ki mouta komi mokondi bo landeka, bo tali la kekakra. Bo kangaye ka na maloba, bo kangaye na ba. Toko luka be explication ndenge na ndenge. Koko na biso adana ye, vitango ba bu, sala ki li sumu, tatan zamba tuni, ah. Mais, ndani isu bolie nini mapesi isu foti pa papa pa tata Nzambe e kasi mwasi opesa ingaiti donc pour dire so opesa inonga mwasi te ndela ingai na dia na ngambu mana te po daire na vanda na nganga moko na liaki na ngambu mangote est-ce une raison au lieu tout simplement de demander pardon et c'est ce que nous cherchons à faire tous les jours au sali mabe obandi ko luka ba explication au sali mabe obandi ko luka ko couvrir ba explication kambo yo sali ya mabe ça n'a pas de sens mais bat baza bazo batin to za bazo batin to zo landa so ki kambo kweli o ko luka ba formule nyos tout mais na maloba une phrase complète reste une phrase complète. Une phrase est différente de l'isolo, l'isolo est comme une phrase est belle, mais à table, le bit est compli, il y a un nini, mais ce que le bit phrase, il y a un mot. Ce qui a changé, il y a un mot. Et ce qui est là, attends, je vais vous dire que phrase est là, c'est moyibi, c'est déjà consommé. C'est déjà grave. Fidélité est là. Et non seulement, comment il y a un fidèle, mais il y a un abandon qui est là, il y a un tatan zambete. C'est ce que nous faisons maintenant, là. Il y a un tatan qui est là, il y a un tatan qui est là. Il y a un fidèle, et en plus, des circuits, il y a un tatan qui est là, il y a un tatan zambete. Ce qui est au dans le chapitre, il y a un autre qui est au Tangi, dans Jérémie,
te comprendre. Donc, tozoya au sakanana nini ya tata nzambe, azaro loba tozaro yoka na bisote. Donc, yé moka lobi nazaro loba makamunanga bozoro yoka na binote. Donc, bolingi na binoku disuko yoka nga ite. Parce que makamunyo soto tange, ata tozui mukanda na biso ya libozo. Tignyo soto, c'est pour dire que makam o tata nzambe zo loba na biso, tozaro tosate. On préfère bien changer histoire. Et comme on a faveur na biso ke to landa tata nzambe. To komi ba konti na kata lingomba meto linko ndimate ke to bakisi mibeko na kata lingomba. To komi ba konti na kata lingomba to linko ndimate ke to longo. To loba ngayi personnellement li kambwana na loba yango nyo na loba yango ba lebele. Nzamba za arbitre et puis na bandela yango na ko bandela disu lelo. Koko na biso Adana Eve. Oyo mutu aliboso nzamba basali na maboko na bango basali pe na biso basala biso na maboko na biso to yende to zande nini to ye generation na sima to ye to za ba descendance mais bango basala bango pe na basali bango asali bango bataliboso nzamba asali tangu satana yako kosa bango tangu nyoka yako kosa po ani tata nzamba kitakita yebisa Adam koliate baza okosa yo. Parce qu'après ça qui est liberté. Après ça qui est liberté. Et puis, à côté ici, Bonzambé Katinaï, parce que Adam Zalaki, non seulement créé à l'image de Nzambé, mais à Zalaki Nzambé. Parce que Balobi, créons l'homme à notre image et à notre ressemblance. À moins que français, tu es bien, mais quand on ressemble à une personne, donc, aux ans, à la qualité, à Moutouana. Le roi Nzamba Pesaki Nyon surtout, ce n'était plus à lui, Yaroya Oloba, Koliate Oulia. C'est comme aujourd'hui. Quel que soit le document pour Mema Liboso à papa, a re-signé Yango. Ce n'est pas à lui de vous dire c'est pas ça ou c'est ça. Lui, il va signer. Conséquence, binonde mborozoango. Il y a arbitre. Il n'est pas là pour rappeler l'arbitre. D'ailleurs, il n'est pas là pour nous rappeler l'arbitre. Mais à quoi mieux que ça, mais ce n'est même plus son travail. À ce qu'on rappelle l'arbitre, que Bozo Nganzela, Bozo Nganzela, Bozo Nganzela. Mais tout ça, on y a gâté. Beaucoup de bimis, c'est l'or, on y a un souboulingi. Tant que tout ça, le batoulinga, on y a un ninité. Exemple simple. Tout ça, on a un problème, il y a Fakia en France. Et Matingombe, Mathieu Kitia, Fakia, on a un mot, et Matingombe. To défendre yango na bandenge nyoso ba tupe ba yaka na maloba ah papa lobi paroisse na paroisse tikana na faki nango comme li kambwa nzambe le kana ngote atabo bini ndenge ni so etango nango ekoki lelo faki ezongi su mokote siko nani akosi nani nani alobaki vérité poto ni go yokate Mibeko ya solo ya tata nzambe, lingomba oyo, papa ki solo ke la baki, l'église la plus facile à diriger, eza ya bisopo ya yana mibeko na on. So yasi go, mingombe ya de yana mibeko na on. Donc, o nyon soute koma obi masika, wana tu ebi ya ngote, donc biso mte o baki sa ya on. Mais papa ko signe, dites-vous bien papa ko signe. Toke na oko sakul papa mouta fuka mi alobi maloba ma yebi keza ya lokuta. Akye yi na e, mais jamais omona papa ko loba na e, Makambo olubeza alokuta. Te, atiki oke na u. Atiki oke ina u. Paske ye musana neza ayebike apesa yo ba kapasite nyo sutu ya osala li kambo oyo lingi na oyo za nango bezwa. Donc, na mawana ye ache malamu na mabe. Me abeti olisu e gogo, alakisho deja bien avant, a preveni yo kutu avon sala li kambo ke pona malamu. Bon, si koso yo poni mabe ya saani. Qu'est-ce qu'il a à voir que ça marche ou ça ne marche pas? Il y a un Nzambe. Akolo bape etalingate na fani nanga abendi biso sumato ya lobi fini la récréation. Likambo ebanda kotungisa nga mingi tango pona kolakisa kaka ke biso nde tozo kanisa tozo yana ba mibeko o tozo bosa na ke ekokanga biso. Tango mobeko o ya liboso tango mobeko yaki. Mariage to sala isusu na ba salle de fête te. To sala kaka et place to sambela. To kangili kambwana.
Namboka kuna bazaki impacté te poto na ba paroisse. Et sa place na biso. Mais ta la place mayele na biso souka. Biso a to sambela. Na salle de fête. Si qu'on mariage na lo sambo et lo ni les important. Ce lo sambo kutu ti le l'autre zo sala kana ba salle de fête. Si qu'on mariage to ken sala di banda tenderini. Mibeko ya bomoto oto bagisi na lingomba mais oto zo wanga na kaka poto osala analyse biso nyo sto soki ezake na zana nzelate muti na mutaza na mayele ne ayebi ke na zana nzelate mais to zo ya ko bonde la tata molimo mo santu na salle de fête mais to pegi si bandimi ba ke on aurait pu étudier mayele souka on aurait pu étudier la situation biso place to za to zana ba paroisse te po biso mo parce que biso pe lelo photo tika osambela na ba salle de fête. Pour être encore plus grave que mariage. Les autres sont belles et la combattante, si moi qui m'en mon centre, dans la salle de fête. Si quoi, les autres sont qui s'en ont comme on a encore que Lucas Salle, Nayo, Sokozui Salle, les Akakitozon qui s'en ont été. Maïe la bonne ya bon zambete. Oye en zambé, change à raté. Banda, maïe, vis à vis à tous, la bonne boute, est-ce que si Bayer a changé, on a encore la taquille, on a encore la bisou, échange à raté. Ezaka. Tolia kangulu te échangera te. Ba mibeko lingombe ya nango soko tali mibeko nyosu o lingombe kita nango ndenge tata ki soloki la lobaki nyosu tu échangera te. O échangera kaka eza o biso to bakisi. Ben exemple les ebele on n'est pas là pour citer des noms mais tout ça la keba. Tout tika ko sakana na mukokoli. Soki to lingi to lia lisu manga to sepela. Tout tika ko sakana na mukokoli. Yeba sakana na ete. Yaza ibandeli aza suka tozo sala makambe bele pone lengi na biso pone lengi ya tata nzambete na libondeli poto ke na biso mbanga mbanga tosa na libondeli tang basali libondeli na yoki libondeli na tali papier na nga na sala yi preparation na bi ah nzamba aza songi songi eh parce que na linga na sala rappel ye lo moko. Rappel yelo ko lenga na sala ezanini. Papa ki solokele. Nzambe tata. Aye awa na poto. Ateyi na poto. Alobi aye go lo na nini na ye mbuma na ye po ye kola ndenge abuke lango fuwi ndenge toye ki na libondeli. Alakisa biso même ndenge nini tokoyi ko sala pona ko somba esika pona ko epari ba technique nyosu nzambe o biso to benga abazoba ba nzambe o abazoba be biso bata mayele to yaka na plan wana teme tata ki solokele apesa ndenge nini tokoyi ko zwa esika ndenge nini lingombe ko iko evoluer a na kati na poto parce que alobi bino boza bilanga na ngai na bandi lona na nga nkona na ngai ya liboso na tie tala makambo ko sala so bolande liango bo tamboli malambo sali bo bo koma na niveau bo a expliquer ka news tout est-ce que to landa yango poti lelo to za ko se retrouver ka na basala to sombi nite parce que fini la récréation biso nyo so to profiter na ngou to za ka na basala pona nini toto cité pona nini parce que na ibande la lobby. Tant que l'obaga ba lion ba boti ba lionson, et zaka on a potout. Ba lion ba boti ba lionson, parce qu'on connaît ma bezo continue. Kolo yesu na lisese ya blé na. Na li pa l'obagi nini. Ba loni blé, matiti ya ma bepe yo robot. Mais tant que l'obaga ba kata matiti wana, c'est difficile ya okata matiti wana siko, parce que tout ça confondit to yebanite. Faut que la biso nyonsu tout pour yé banasiko a o blé o matiti amabe po matiti amabe racine nango po nanini baboya ko longola racine nango kitakatina c'est donc soko forcer akena na blé tango ana izaki ba lionso or ba lionso pesi babota donc ba lionso pesi ba koma ba lion bandakala. Baboti sous ba lionso. Donc si quand on a évité ce tout ça, ba koko ya ba lionso, il faut parler na
il faut parler dans la génération. Donc, botana musa toza osala nanini. Kozanga rotosa. Nzambe, atali sibino di kambu, toto cité. Il n'est jamais trop tard, to bongisa. L'être conseillère haute au bel et l'arabie sonion sous Bactang et l'arabie, par exemple, Mbalebela. Gana zoaka à point moko. Oezo cadre na makambuya, ti le londenge, tozo telingana na poto, toza na placité pour na rosanga koyoka, pour na rosanga kolanda malako en Nzambe. L'être conseillère et l'obaginin. Oh, tata moli momo santo na nzoto ya papa d'Angenda l'obagi. A l'obaginin. Be église na poto. Mais l'église na France ego fongwama. Mais ego fongwama na boyokani. Biso na biso to mituna. Paroisse ni we tongwama na boyokani. Oye lobi ke non, bon le quoi to komi belé a to ta sou na place cité papa Kingandi papa pasteur Kingandi kende côté kuna ifo te. Nyo so tout to yebi e kabona kaka. Na kozanga boyokani. Paroisse mon côté, est-ce que vous avez tous les lobes en Zambie? Tous les cinq ont pardon, tous les cinq ont pardon. Or, tous les cinq ont pardon, tous les cinq ont pardon. Oh, bah, rappelez bien, on a quatre le sang, ok. Nyongo, on a tout le foot à Yango. Attendez-ni, tout le foot à Yango. Saint-Ouen Kéi, et Kabouanina Saint-Denis Kéi, et Kabouanagina Malamouté, Naboyoganité. Quand on parle des générations, paf, et boti lumière. Celui-ci, je ne me trompe pas. Et lumière peut être kuna, bakena blanc menil. Donc, dissidence n'a dit, biso moro to koma kolinga to lingi don batcha mutu kingandi batcha mutu kingandi to salabo to salabo mais toza ko se voiler la face toza na punition parce que lelo so Saint Denis a joué sika bata Saint Eba royate fini la récréation toza esika o toza na place photo lo baka vérité to yoki na libondeli soki unité eza na ngote to ko dwana ko telengana na biso kaka to ko continuer na biso kaka ko telengana to tika ko cha mutu makasi Ngai Saint-Ouen, Ngai Saint-Denis, Ngai Nini, Likambouana, Ozaramouana Saint-Denis, tout ça, on a mis tout nabiso lelo, soki inite zate, na poto, toza na problème, poto za anesika, papa, toza na nyongo ya ba, banzambe nyo simisato, papa mfumambanza rabagi luso se fulu lwa tu lebaye, siko libaye nini bachana ni, so otani na libanda kuna, bakoma sori sali de feti soye ninyo, bakoma eglise gimbangis tete. Donc, biso quand même, tu as kati tu ebi que tu es église kimbangiste. 40 ans après, tu as la place tu es libayate. Mais tu lignes tout bon. Makam oh tata Nzambe, après tu ba non, est-ce que papa zo rappelé biso? Ba ro rappelé biso en côté. Biso moko to lamuka. Ndenge tu tangi na kanda ya tata Nzambe lobi na ba Jérémy kuna. Nazako loba me ba oyoka na bangonga te ndaku na ngaku bakome na bangwe ekome na ngwe sika osakana to sali ba bi ya ndenge na ndenge il est temps to se prendre en charge il est temps to changer message la preuve to za paroisse anine ya Saint Denis est ce que tu as na Saint Denis vous on monte que to kanisa ka to zonga penda batu paroisse na biso komena ngo Saint Denis est ce que tu as na Saint Denis so ok na fleuri kuna paroisse na ba ngomena ngo Saint-Ouen est-ce que ba kuna ba na fleuri kuna ya Saint-Ezan Saint-Ouen to go tambula na ba metro to ebi to sali ba spécialité on changer ba ligne o bozaki na limikoleza h mais zakali boso h te balbazo uta na mikolo bozo sukana po to zo yo kati to zo comprendre mayele na biso to zo ko cibler ngo côté o to za ngo besoin te et comme tant to fungula to ndi ma vérité to yeba ke place to wuti na place to zokende ezandenge morote na mutuka pona otala liboso tala vitre munene ezawana na liboso to otala liboso to zokende ka biso to sepela poto zo mona liboso or si mande mutezo rattraper biso mais pona otala simango yakaba biloko mukamikie
Oh, biso zozo mona biloka mikie o tozo nege. Ah, wana ezaya no makabakala. Si to avance, bo avance te. Accident, e ya rana li bosote. Po muta sima pa kouya o tout a yo. Un bon conducteur, tant la talra ba retroviseur, na yebika, moutouana zo tambou na désordre, tika na evite. Ma be na biso kou rattrape, biso po na rozanga kota la sima. Chauffeur nios toa atala ka retroviseur, te souka na ya zaka ka moutouka, wana soke. Alors, il faut que pour mieux sauter, il faut que soit élan. Il faut que nous soyons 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 élan. Finalement, esa confusion tant moto zoloba azamoli momo santu et bon oloba toloba non papa osa la makambo a yebite po bisunyo sitoloba papa zomo na makambo osa la te donc c'est pour lui dire que asali makambo a yebite a yebate ndeni yemta yebi mukolo okufa a yebi lobi na et bon a yebate que makambo yo ye na ngwane ze lokuta a yebi na ye. Mais comme ça, nous avons été rappelés, nous avons signé, et nous avons été en train de nous faire en train de nous souffrir pour Tolingi, Kotosate, Tolingi, Koyoko, Laïte, Tokansi, Bissonde, Moutozo, Tonga, Lingomba, Tokansi, Bissonde, Moutozo, diriger Lingomba. Lingombo, Mouta Tonga, Angoazate, Lingombo, Mouta diriger Angoazate, ce qui est Moko, Tata, Moli, Momo, sans tout. Et pour nous, tout ça, la Keba. Tant que Tata, Moli, Momo, sans tout. Dieu le Père Esprit Saint azala kana mukati mokili. To lobaka nakati na yaza misatu. Akoye komisana nakati misatu anati amika bolaka toujours. Faut toujours kolinga koye basi ko muto amika bolana ezanani. O azona na makam il se fait toujours seconder. Yango mona ki koloye salobaki je suis dans le Père et le Père est là. Bango mi bale bazala ka. Pour mon cas, ça a sacrifice pour Benga, parce que nous sommes aussi, nous sommes aussi sa mission, nous allons continuer. Tant que nous avons dit bigité, oh non, nous avons dit que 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 nous avons partout, pour abandonner qui nous bandit, nous avons dit que yango no moni tata simo gima, oh bakangi, bakangi 20, bakangi 5, papa simo gima, pona nini. Yende mutami kabolaka yende mutazana domaine wana yende mutazana spécialité ya nini ona apesa yango pa muto ya lingi muto biso tozo sakana na ewa donc to yeba ete pas nyos tozali na yango ba problème nyos tozali na ezali kaka poti lelo to comprendre na biso te ke yende yende ye kaka nde to lobaka mususu te donc muto mususu azate lobi kweza kaka na ye. Condition pesaka moko toto saye to sala makambo ya lingi to landaye aveuglement nde ba passe na biso nyos to ekosi la to suki bongo na komba tata mwana pe tata moli bomo santo amen to tere mato bonde. Prions au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié. Que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Mais ne nous soumets pas en tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartient dans tous les siècles les règnes, la puissance et la gloire. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Kotso muntu kakinwa nina, tatanzambi muzayisa kena tuluka. Kotso muntu kakinwa nina, tatanzambi muzayisa kena tuluka. Kotso muntu kakinwa nina. Alleluia, tuluka, kotso muntu kakinwa nina. Alleluia,
mundu kakinwa nina fumu yesu muzayisa kena tuluka konzo mundu kakinwa nina Alleluia, Alleluia, Tuluka, Konto Mundu, Kakinwa Nina. Tata Simo Musa Isakena, Tuluka, Konto Mundu, Kakinwa Nina. Tata Simo Musa Isakena, Tuluka, Konto Mundu, Kakinwa Nina. Alleluia, Alleluia, Tuluka, Konto Mundu, Kakinwa Nina. Waleke tulanda tumwa tuluka konzo mundu kakinwa nina wambuta waleke tulanda tumwa tuluka konzo mundu